Boni papa, fongola na nu porte na kota. Yo nani pona fongola porte? Omuninga yo. Boma moto. Na ia wapona pondo. Sia. Ozui chance patron nazalite. Madame Pondu. Garçon moko ya mundele azali ya wapona yo. Nazali mundele te. Soki na lobi ozali mundele. Ozali mundele! Tika pekoluka makambu. Nazo ya. Il faut balongola yo musala! Zonga na mutuka. Okosala eloko moko te. Dendo! Yomona musala mobimba koswanisa mobali ya ngai. Limbisa ngai Madame Pondo. Okanisi po omela na musala oyo. Toko longola yo te. Oza tata mokolo. Soki omeki lisusu okomona. Petit oyo ozali na audace! Il faut abakisa mbongo! Dendo wana azali vraiment matumboli. Limbisa bebe akomeka lisusu te. Ba pauvre kaka boye. Bazanga respect. Yango wana nasolisaka kutuba na misala te. Pondo deja azali kobanda mabe. Boni bof. Bof, ozosala nini? Yebisa manioko na bamasta nyonso tokutana na bar, tosepela na biso. Ngai na kofuta! Pondu azela lera kozonga. Kwanga apesa ye mbongo ayebisi ngai te. Ngai mutu na bala ye. Na bambongo na defa. Nazongisa kutu te. Soki na ebaki oyo awa deja. Nalingaki na pona place mosusu bebe. Ngai na ken ma place toute. Ezali problème te ma chérie. Leur tosololaki na telefone. Epesaki ngai mawa koyoka. Makambo papa asali yo. Yango wana nalingi na. Ozali na respecté. Omoni tozali kosolola. Me oye awana basolo ya ba pauvre. Pona koloba n'importe quoi. Na kaka pona tuna soki biloko ezali bien polimbisi. Tobande na nukolia te. Pesa biso matamps. Tina te ya mwasi. Amoni ngai mona iye. Kaka pona respect ya kwanga. Fobwa! Tata moko azali ya kolangwa la toilette. Kozala na mbongo ezali jete. Namona bapasi pona komamo pawo boye. Clap clap clap. Zambe asongi ngai. Pondu, yebaka pe kopesa bato respect. Fumbwa oyo azalaka garçon moko bien. Excuse ngai, na ken des petits besoins. De $1000 etikali ndenge nini. Na pesi yo deja mbongo ebele na maboko. Oui, ofuti deja $7,970. Yo mutolo baki yoko futela batu nyonso na restaurant. Oyo nafuti ekoki. Ngai nazali nzambe ya bino te. Bofulka oyo etikali. Kamundele bebe. Chance obengi ngai sikoyo. Ebongo soki nazalaki na kwanga. Kope ezalaki kokende bien mezoba moko ya serve ya bebisi makambu. Bebe tika na nukwanga. Yaka awa na baramani. Il faut na futa $3,000 sikoyo. Yaka awa sikoyo. $3,000? Et akateli ngai di téléphone. Tokoki kokende bebe. Bebe problème nini? Limbisa pona nde na gangaki. Sikoyo bino boyebi bien bika elelo pona kwanga. Me abimi naye bino bobofani na bino bolobi eloko te. Kwanga abimake ina mwasi na ye. Kana ndoki lokandoki. Bima! Bebe nasina sengaki pardon. Ozali koloba lisusu te pona nini. Nabo ya koloba. Papa ya kangeleki ngai kanda. Nainde mutu na daka ye. Siko nazali na mbongo te azali na banyongo. Omonaki ndumba wana oyo ayaki na kwanga. Namonaki ete yo pe kofinga makasi boye. Nayokaki azoba na telefone ndenge azali na kopia kosakana na kwanga. Azela na koyokisa ye soni vraiment.
Fungola na ndako. Nayebisaki yo na kosunga yo. Kolela te bebe. Papa yanga azali na vacances. Nalingi nazala ngai moko te. Akobima na ndako oyo te soki mbongo ebimi te. Kwanga oyo ndenge nazwi ye. Epondu vraiment atiki ngai awa titongo etani. Nakolakisa ye! Chérie, nabosani kutu nazali na rendez-vous na mama ngai. Problème te bébé. Kozala zoba pona mwasi ezali penza mao. Ngulu pe alekisi. Nazali occupé. Atika ngai. Nazali na tina ya kosolola te. Niclette Kalumbu, ma copine. La rappelle yo, merci. Bisous. Ozali vraiment na courage. Elamba wana ya nani? Kosilika te. Manioko, ata $5,000 ezali eloko te. Nabosanaki de carte na ndako. Yo nani? Kwanga bébé ozongi. Namoni bokutani. Mbika excuse biso tosolo la chérie. Butu mobimba ozalaki wapi? Na mwasi ya ngai, Pondo. Banda lelo, mbika mosi ya yo. Alalaki deja na chambre ya yo. Maboni boye, nayebi ete, Pondo mwasi ya ngai. Ozali kogangela nani? Mbika akomi kofanda awa. Sala tuto eba ye po libala ya kala te. Nakoti na makambo nini? Alingi na ngai te. Azali pe na mwasi mosusu. Patron zongi déjà? Allô patron? Allô Ngulu Fume? Nakanisaki okozonga mercredi? Oui, il fallait nazonga mercredi, mais nazongi avant. Problème ezali? Nazali na posa na mona yo, ezali très important. Inventaire oyo ezali koderange nga inazali na besoin ya koyoka explication ya Ngulu. Bolimbisi kamundelebe pona lobi. Mbongo oyo nazwi ezali vraiment ebele. Pona mbongo na kosilika te, bébé. Peti wana kwanga azali vraiment zoba. Bébé, bilambo ya sika. Obimi kitoko vraiment. Nazalaka na ngai bogali. Ki pauvreté mutu ebomba ki biote ya ngai. Ozali kitoko makasi bébé. Master. Oyokaki ndenge yuma wana kamundele ya sopaki $10,000 na baramani. Quartier oyo ya biso ifo afuta biso amani. Ifo bosala tout boye ba esika mbongo ezoura. Pondo pe ifale azala ya ngai. Soki pona mpia kadana lingaki nazwa ye.